Pourquoi ne pas aussi ya kobeta tour na Mont Fleury? Bon, en tout cas, là, ça n'engage que Papa Chéri. Ye moko ayebi relation bazalaki na wana, ndeko wana. Bazali na relation ya bien? Eh? Zala franc. Non, bazali na Non. relation ya bien te, selon nga. Selon, zala clair. Selon moi. Vrai vrai. Selon Selon nga, yo, nayebi ke bazali na relation bazali na bien. Relation ya bien te. Eh. Le vieux en question, ozolo akufeli mama. Non, totanga eloko na nkombo na yango. Président Quartier Latin. Kofi Olomide, monsieur Kofi. Voilà. Pas voilà. Olobi na Vous avez du mal à prononcer le nom de Kofi Kofi. Olomide. Kofi. Très bien, merci. Ok, bazala na JB, petit na ye mpe JB respecté Kofi beaucoup. Très bien. Wana moto aboya yango te. Ah oui, là, Mais soki mpe tolobi tolanda bien, Kofi provoqué JB beaucoup, wana mpena oboya te. Kofi, c'est un provocateur. Kofi, c'est un rancunier. Kofi aza na barelation bien na baninga te. Quand Papa Wemba était mort, Kofi Olomide te ayaka obi lelo. So toyebi Kofi, c'est grâce à Papa Wemba. Cela veut dire Kofi, même kutu azalaki so na mboka nini, soki wapi, même azali na lola, efa kita wana ya na matanga Papa Wemba, il fallait ya. Qu'est-ce qui avait empêché? Azalaki absent, azalaki na Pourquoi? na Qu'est-ce qui Europe. avait empêché? Est-ce qu'en Europe, il avait manqué le moyen de quitter pour venir koya kobati na famille ya Wemba? Azanga bamoyen wana. Alors soki eza ka na ye, omoni eza eloko ezosala biso mabe. Bino bachroniqueur, bomekaka koredressaka mpe baartiste wana, mpo bakomi kodominer na bino, or que bino nde bosalaka mpo bango bayebana. Okomona moto aya na rancune na tous les musiciens, mais soki même likambo ya kopesa conseil, bopesa etoli te. Mais ntango azwi baproblème, bokomi soki okondane bato baye vers ye te. Mais ye soki alingi atake baninga, botikeli ye espace, atake baninga, asala baninga comme il veut. Mais soki azwi problème, baya compatir. Pourquoi il n'était pas venu na deuil ya Papa Wemba? Alors moi, je ne forcerai jamais na ndenge na nga ke Papa Chéri aya kaka to aya te. On peut dire aujourd'hui que absence mpe ya JB Mpiana, c'est une raison? Bon, je ne peux pas, bon, nakoloba bango raison te, mais ngai nayebi déjà avant likambo ekoleli ndeko, bakopera te. Ye mpena, ye moto akufeli mare, aluka JB na bitumba ebele. Yo oyebi, eza chroniqueur, ozwaka banini, aluka JB na bitumba ebele. Mais JB tout, nakoyebi so eloko moko, toza na principe moko boye: soki moto bato ya Maison Mère balobi, nakoya kolobela bapropos ya bc, nakoya kozongisela bango ata mwa réponse na respect nyonso, mpo Papa Chéri na Werrason baza mpe bani. Mais na makambo etali musique, nayo korépondre. Mais so etali orchestre, oloba wana, biso korépondre orchestre wana te. Soki eza na orchestre tokalikilaka te, ezali Quartier Latin. Nazoloba yango clairement. Ati obi mokolo moko boye nameka koloba, nasala émission moko boye quelque part, nalobi kaka kombo, bayebisi nga: pourquoi kobeta même kombo? Tokipa kuna te, wana eza génération na biso te. Biso eza Wenge na makambo mosusu, kuna tokipa te. Donc tokalkula ye te, tokalkula ye te. Mais ye abundisaka toujours Papa Chéri. Donc JB akalkulaka ye te? JB akalkulaka ye te. Même ye moko mpesa avanda, ayebaka JB, personne ya baartiste na mboka oyo nameka mpe boye bazongiselanga, oyo akipanga te, c'est JB. Akipaki te, apundisi JB na bafaçon tout. Bon, sikoyo JB aboyi na yeke vanda bo, même kobwakele bajete, aboyi na yeke vanda. Sikoyo ozwi problème, soki JB aye bien, soki baye te, donc condoléance déjà ezolakisa ozocompatir déjà na mawa, parce que nous, chez nous, on ne fait pas la fête lorsque chaboule, c'est le voisin. Lokola brûle pas voisin, voisin, bacondoléance na yo, mpo toyebi lobi mpe ekozwaka biso. Mais tozobeta maboko te, mais tolingi nde baamitié ya hypocrisie te. Voilà. C'est-à-dire oza mabe, obeboma moninga, oboma moninga, oboma moninga, ntango ozwi mabe nde baya. Non, wana te. Ah, système alia face kanga face. Lia face, c'est trop dit ke moto wana alingaka biso te, afrappaka biso, aluka kaka aluka problème na biso. Bazwi matanga, tosenge bacondoléance, mais neti biso boye, neti nga boye, toya na biso te. Très bien. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bingolokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est les Improvisation na honore yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Très bien, mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour, ça dépend l'heure à laquelle vous nous captez en ce moment. Vous nous suivez un peu partout à travers le pays, à travers le monde. Bienvenue sur nos antennes 3 w.africa Elengi TV. Je pense que vous êtes nombreux à suivre cette émission avec beaucoup d'attention. Quant à moi, je vous demanderai tout simplement de rester connectés parce que vous aurez pas mal d'informations à travers cette émission Jardin des Stars. Comme vous le savez, cette émission a été toujours conçue par vous, une émission, bien sûr, des chroniques musicales, une émission qui ne cesse toujours à vous donner l'information sur l'actualité musicale. Mesdames et messieurs, dans cette émission, nous avons réussi pour vous un invité qui nous vient du groupe Wenge BCBG de JB Mpiana, Papa Chéri, l'homme qui a mis l'eau dans Coco. Solo là, moi, ba préoccupation eza vraiment ebele, donc surtout que na ba actualité oyo eza ya matanga et comment est-ce que trop de spéculation ezo tambola tout autour, n'est-ce pas, ya kombo ya JB Mpiana. Pourquoi l'absence remarquable de cet artiste, je dirais, qui est bien sûr JB Mpiana, tozomona ete, hein, donc voilà. Raison pour laquelle aujourd'hui te quitte sur le terrain, tu es ba plus ample détail, makambo ezoleka sur la mort, n'est-ce pas, ya maman na biso, maman Ami. Aujourd'hui, j'ai reçu pour vous un invité qui nous parvient du groupe Pondé na lobaki tantôt, il y a BCBG, toyeba il fait quoi na kati ya BCBG azanani et nde toyambi ye na Africa Elengi. À préciser biso. Bonjour Flory. Bonjour, bonjour Mike. Bonne santé. Ouais, très bien vraiment, très bien. Voilà, na bateau bazui yo en direct, bakoki ko retenir image na yo, c'est qui au fait rôle na yo na kati ya BCBG? Ouais, merci pour la parole. Je me nomme Flory Sadiko. Moi, quand il y a ba vrai vrai, ba vrai vrai, cela veut dire ba fanatique, il y a BCBG, il y a Papa Chéribina Dama, les Salvatore. Alors BCBG, les orchestres, oh, ils ont ba fan, oh, baza vraiment défini, ba yebani. Ba yebani. Biso ba oyo. Boza ba fan ote baza anonyme, Voilà. oh, ba yebani. Ba fan pena oh, ba yebani. Biso oyo déjà na za ko représenter bango. Na ba fan ozo incarner rôle nini? Bon, na ba fan nazalaki d'abord fan simple. Et déjà là je vous informe, hein, ba oti ko nommer ngai déjà un vice-président, il y a ba fan nyonso Ba to ba sani nini? Ko nommer nga. Na nommer. Le président est ba vrai vrai Roger ML Moulenda. Yem ta nomaka. Yem dem ta nomaka, yem ta zali président ya ba vrai, ya ba vrai vrai nyonso ya monde. C'est-à-dire na mincho jiba yebi yo. Déjà, ce qui est déjà président au Yacha, parce que yem dem ta cha Roger ML. Et alors Roger ML amoni bato ya kotambola na bango. Atali atali basalaki nini ya sika. Nde banomaki ngai deuxième vice-président ya ba vrai vrai ya Kinshasa. Donc c'est ça. Voilà, appui na yo na kati ya mouvement eza nini? Bon, appui na ngai, normalement l'artiste ne peut pas être seul. Musique d'abord esengaka fo ba fan, po ba fan nde basala ba repoussaka artiste. Et alors il fallait ko planifier ba fan moko bo oyo pena bazali proprement dit bavanda, bavanda balandelaka makambo pona kozwa pe ba fan mosusu. Donc rôle na ngai ezali na kati ya bureau biso moto tolandelaka ba fan nyonso, biso moto tokongolaka ba fan même oyo bazali misika bayebana te. Tokendaka kozwa bango, tosangisa bango liboke pour que to repousser artiste na biso Papa Chéri Binadam. Boza na catégorie nini ya fan? JB Mpiana en fait aza na catégorie nini ya ba fan? JB aza na ba fan nayebi te, yo olobi ya oza visible, oza invisible te. C'est vrai aujourd'hui, tozomona quand même ba fan, hein, oyo bazo betisa ba leader na bango mitu. Ba fan aujourd'hui kofinga, ba kotinda bango ba fingaka ba leader mosusu. Critère na ya ba fan ya BCBG. Boza na toute tendance confondue ou comment? Parce qu'il y a des fois aussi ba fan mosusu faut pas boza na boza censé ya contrôler bango te. Voilà. Bon, normalement Bureau administration ezali là où il y a un président. Donc, bureau pene ezali. Bureau ezali. Na Kinshasa. Na Kinshasa. Oyo pene ezali ke président azali, vice président azali, secrétaire azali, voilà. Yo. Voilà. Ah donc bon? Secrétaire azali, barelationniste bazali, mais bavrai vrai baza ebele. Alors mpona soki kosangisa bango tu wana, tozali na moyen te. Nde tosalaki administration moko de façon ke bureau ezala, toluka so tokongola baoyo wana même oyo bazala na besoin, bakumisaka JB mais bayebi place nini bakokutanaka te mpo bayaka kotyaka port na bango ya bafans. Nde administration ezali, nde tozokongola kongola kongola bavrai vrai nyonso wana, tosangisa bango. Mais toza kaka na Kinshasa te, toza partout dans le monde, mais oyo naolobela en particulier na Kinshasa, toza na bureau mobimba oyo eza pena na administration na bavrai vrai mosusu bazali kaka simple. Donc catégorie eza bongo, administration ezali na bafans simple. Na kati ya administration ya bavrai vrai ya Papa Chéri, combat na bino eza nini? Lutte na bino? Lutte na biso, c'est faire repousser l'artiste. Bon, repousser ye. Voilà. Soutenir l'artiste. Propulser davantage. Voilà, c'est ça. Donc azala souffre. Omoni artiste azalaka soki ayebi ke bafans ne bazali mpena oyo aye, parce que il faut différencier mélomane et fan. Très bien. Mélomane azali moto oyo musique soki ebimi, esali nango succès, asepeli nango pour un moment de la bonne musique, voilà. Après un moment, soki musique yango esili nango, akende na place mosusu ezorégner. Mais fan azali moto oyo aza uniquement kaka mpona moto wana, esimba esimba te, nous sommes là. Donc nde omoni yango wana, biso bavrai vrai nde toza intitulé bavrai vrai. So mpo otali na baorchestre mosusu, nayebi te so nini, mais bafans oyo baza na nkombo ezaka oyo ya JB, bavrai vrai. Donc biso wana. Non, pas bino, hein, et peut-être oza se contredire. Oui. Ah, ouais, très bien. En même temps, côté ya Ferre Gola, ba Gaulois, côté ya Fally, ba Warriors ou bien ba Warriors, hein, donc voilà, ils ah, c'est que eza biloko efongami kaka mingi te, parce que bavrai vrai bazalaka déjà. Loba peut-être bafongola mpe kaka mingi te, bazwi idée nde bacomprendre que Bawerrasonistes bazala déjà banda kala. Bon, nayebi te, mais bavrai vrai baodomine na monde lelo. Zela nayebisa yo, mpo yo peut-être oza ignorant na émission. Bakofiette na bakofifile. Bon, wana kutu ya depuis. Attention, il faut kodifférencier mpe makambo. Appellation tobenga bato oyo ka bayaka wana nde bato wana. Wana eza appellation, mais oyo eza administration mpenaka. Oui, bakombo otangi wana, eske baza mpena na administration evanda ndenge bavrai vrai tozali? Baza na papier te. Voilà, c'est ça. Aujourd'hui bino boza na papier. Ça, c'est ce que je voulais dire, que biso mpena bavrai vrai toza mpena na administration, tovanda, evanda mpena. Place oyo bokutanaka, kopesana bastratégie. C'est ça. Voilà. Qu'est-ce que vous comptez faire? Bon, olobi déjà que non, pour pousser artiste. Dans le monde lelo actuellement, bozomona makambo yango ezokende comment? O bino la boye na appui, bozoloba que non, JB Mpiana, faut tokomisa na niveau boye. Vous parlez sur les trophées, sur le nombre de vues ou comment? Des récompenses? Bon, Papa Chéri, normalement, c'est l'artiste qui, je peux dire, na Wenge, c'est le bien-aimé, il y a artiste ebele. Alors, fan azali kaka uniquement wana mpona kofaire repousser artiste na baproduction na ye. Baza koya, toza kofuta bambongo, omoki mbongo wana ezokende na caisse na biso. Ozomona disque oyo, bavues, toza kosomba bavues, ozomona. Mais boza susi wana mpona komatraquer ba sensibilisation na bino ekosalaka non JB Mpiana azala na bavues très élevées aussi. Oui, surtout yango wana, bavues. À part ça, je peux dire aussi toza wana. Bosomba JB na baplateforme ya téléchargement, na baDeezer, na baSpotify, oui. Surtout lisusu omoni génération oyo bauti kobotama sika mingi, baoyebaka peut-être Papa Chéri aza mwana azokola, azaka na banini. Donc bato wana mpe toza kosensibiliser bango de façon ke bacomprendre qui est JB Mpiana, malgré baye na nsima baokola, bacomprendre qui est JB Mpiana. Alors il faut esengaki maintenant eza na baadministration moko bo oyo bando okota ntina bakati wana, tout bakende kolamusa bana wana pour ke baya korejoindre biso na nini ya groupe ya BCB. Très bien. Où sommes-nous maintenant avec l'album Balle de match? Balle de match, déjà là, je pense que tozwaki de baextrait. Nayebi te soki olandaki extrait ya nani ya Ya nzembo na ya Tendai. Apart tenda to ya nani ya Abedasho. Ba teaser oyo balansaki déjà wana. Oui. Il y a cela, il faut être sérieux, il y a quand même une année passée. Ah mais oui, mais parce que normalement il fallait Teaser yaka déjà que ezolakisaka nzembo eza prête. Non, ezalaki na 2020 kaka. Non. Avant même confinement nde biloko wana ekobi. C'est déjà une année, si je m'abuse pas, une année déjà. Ah, vous abusez. Non, parce que ezalaki awa na Détrompe-toi, oui. Détrompe-toi, teaser oyo JB Mpiana a lancé biso plus de deux teasers, je crois. Esali déjà tokende na une année. Quand je dis une année, de plusieurs mois, hein? Donc voilà, jusqu'à présent tozwi ata nzembo moko te. Non. Quelle stratégie oyo JB Mpiana? Je pense que touti kozala confiné awa déjà, confinement. C'est une raison d'être. Oh mais non, le confinement ekangaki mpe makambo. C'est une raison d'être. Tozomona de part et d'autre bandeko quand même baza actif, bazobimisa baalbum, bazobimisa basingle. Bandeko neti nani, neti banani? Fally Ipupa. Ah mais non, wana eza génération ya C. C'est comment? Eza génération C, baza baleki oyo babimisi na musique. Mais non, il faut savoir, non, écoutez-moi, limbisa ngai. Vas-y, vas-y, je vous en prie. Ngai. Non, parce que lobi lelo oyo Zaiko Langalanga, plus de 30 ans, bazokende da ba 40 ans. Basalaka ya des Zaiko asali plus ou moins mpe ba 8 ans abimisi pa album te, mais Zaiko reste Zaiko. Tokoki kocompare jamais Zaiko na bana oyo baobima lelo. Alors je vais Mpiana, c'est copier coller du Zaiko. Non, je donne l'exemple. Très bien. Par rapport à la génération. Vas-y. C'est-à-dire quoi? Bana bazokobima lelo, bakozala bango mpe pressé parce que baza na besoin barapidité, bakokisa barapidité na carrière na bango. JB asali carrière ya monene, alors il ne peut pas être pressé comme les enfants oyo bazobima lelo. Ozomona BCBG ezali grand orchestre, tokoki komesure en album te. Quand est-ce que vous appelez kozala pressé? Album esali 10 ans, yango wana olobaki non, JB aza na ye toujours Oh, mais calme, être, un artiste ne peut pas vivre seulement pour l'album. JB ntango alobaki déjà baœuvre, baœuvre nde moto ezosalaki abeta baconcert ebele lelo. Ozomona, nakoyebisa ngo Mike, il y a aussi des orchestres oyo baza pas même 6 mois album, pas même 6 mois album, babenga bango na baconcert te. Aza wana kaka azozela bavie, donc bakomi kovivre kaka na bavie. Ozomona concert eza te, mpe baconcert na bango, tala baprix na bango, oyokaka ba 5 000, ba 10 000, banini, niveau eza différent. Mais JB asali 10 ans nano, mais na 10 ans wana kaka na livre baconcert ya ba 200 $, ya ba 100 $, donc oyo kutu oyo epesa biso ya gratuité. En matière ya musique epai ya JB, totikala kaka na baconcert? Totikala na baconcert. 100 $, ceci. Totikala na baconcert te. Baconcert wana nde moto eza kosignifie biso la grandeur de l'artiste. Donc rien que des concerts nde tosignifier grandeur ya artiste, c'est ça? Cela prouve que C'est ça que vous voulez dire? Non, je vais dire ceci. Normalement, pour aller livrer des concerts, il faut que un album. Yango nde soubassement oyo esalaka motu abengama na concert. Combien de concerts déjà Fally pour, comment dirais-je, qu'est-ce que je raconte? Combien de concerts déjà? Trop. Combien de baza artistes congolais, donc voilà. Et surtout que bino nde bozolinga ngo te. Combien de concerts oh déjà JB Mpiana a-t-il joué na niveau Europe na neo? Parce que yo lobi que ba concert ya poto, ba Europe, yo oyebi que bacombattant bakanga baconcert, balingi so baconcert ebetama te. Soki baconcert oyo ebetama ezali par force. Même en Afrique? Mais oui, en Afrique, bon, nakoloba ke année oyo tolivre na Afrique te, tolivre na Afrique te, parce que on était, non, on était concentré de notre album. Tozalaki concentré na album na biso, tozalaki concentré na album na biso. Très bien. Cela n'a pas empêché tolivre mpe awa, mais bamosusu mpe bana album, mais awa baobeta te. Très bien. Floris Sadiko, vice-président, hein, du vrai vrai, hein. Eza organisation nini? Oza vice-président nini? Ba vrai vrai ya Papa Chéri. Babenga nonga ba vrai vrai ya Papa Chéri. Donc vice-président de vrai vrai de Papa Chéri JB Mpiana, ah, de El Kinshasa. Alors na bato oyo mitema na bango ezobetabeta, ba des matchs quand ata film ya Muyembe Gauche ekomaki mpe na suka ya un moment donné, mais okoki koassurer bango nini? Bon, soki bato wana baza koselamenter, c'est par rapport bayebi grandeur ya artiste wana bazolelalela. Première fois nasala émission, hein? On dirait, oui. Première fois, très bien. Donc bato wana so baolela mpo bayebi que c'est l'artiste que nous aimons et nous attendons. Parce qu'il y a aussi des orchestres oyo babimisa baalbum te, mais baotya bango mpanzi likolo te. Mike, baotya bango mpanzi likolo te, c'est parce que baza na besoin na bango te, balingaka be bango te. Je comprends so bato mosusu balobi ke te, bon, ndenge nini nde ebima te, je comprends, mais. Nakopromettre bango ke album kala mingi te bakozwa yango. Edérangeaka te na bato oyo quand même Papa Chéri ayembeli ou encore abwaki bango. En fin de compte, boye album ebimi boye, bato yango mpe batiki biso, mpo ebele ya bandeko oyo bayembeli mpe baza te, hein. Mpe à l'air zame, hein. Bon, ekodérange te, je ne pense pas, je ne pense pas, parce que bato mpe babwakaka, bayembaka bango mpe kala, bakufa, batika mpe bango banga na bango, mais ti lelo toyokaka bango. Oyo mpe bakokende, soki mpe arate koyoka nzembo na ye en vie, eh, bandeko ne bakoyokele. La mort, c'est pour tout le monde, eh. Donc mokolo liwa ekoya, oyebani te. Okoprécise ke oui, natie bayemba ngai na renier, mais okufi mpe na moment wana, mais nzembo na ebima kaka. Voilà. Koumela ya album Bad de Match aujourd'hui, c'est vrai, ne le bien déranger, la mort, c'est pour tout le monde. On ne disconvient pas. Nous sommes parfaitement d'accord avec toi, mais sauf que et comme ils ont affecté quand même bah, musiciens aujourd'hui, hein, on doit se le dire, na kati ya Wenge Musique, Wenge BCBG de JB Mpiana, et comme quoi affecté vraiment makasi. Ah, bozomona ba danger te aujourd'hui, bo perdre beaucoup de musiciens au sein du groupe ya Wenge BCBG, na départ ya suka awa, Nono Fuji, ezoloba yamino eloko moko te toujours, hein? Bon, ezalaka kaka mpasi soki moto bomesana ye na ye, eh, akite yo, esalaka mwa mpasi mpona bomesana. Mais sur le plan travail, je pense que même bato olobi Fuji, azali mpe mosusu na titulaire na ye, micro ya ye mbala mosusu titulaire mpe azalaki ye le mosusu doublure. Alors soki mpe ye mpe azalaki, bon, soki ye mpe azalaki titulaire, voilà, soki ye mpe azalaki titulaire. Pardon, bon, sa place on est. Ça va, ce n'est pas un problème. Très bien. Soki ye mpe azalaki titulaire, aza na doublure na ye. Soki akei, doublure na ye akoassume intérim na ye. Eza mosala lokola misala nyonso, malgré tokabolaka musique na misala mosusu. Bato bakabwanaka partout, même oke na entreprise moko songolo o wapi, motu oyo azalaki wana akoki mpo kolongwa, mosusu aremplace ye. Ce n'est pas la première fois. Non, c'est pas la première fois, même koyima yima eza na kati ya bamusicien. Moi, j'ai côtoyé, bon, pour ne pas lui faire bakombo na bango, c'est entre deux. Nde bon, moto kotoya kotanga kombo te, alobaki. Bandeko ebele bazolelaki album, en fait bayembela, bapesa bambongo déjà, balialialia. Donc il faut mpe bango bazala à l'auteur quand même ya kolakisa de quoi oyo basali na kati ya disque. Mais jusqu'à présent, Papa Chéri akobenga bango, bake barange, akobenga bango, balongoli partie tel, babakisi partie oyo, ceci, cela. Donc bastratégie wana. Bon, oui. Déjà, Mike, to raisonner Très bien. ensemble. Oui. Soki moto azobenga yo, to koarrange, tokende tobongisa boye, aza na idée nini? Tobongisa eloko wana mpo esala nini? Po ebima. Idée ebima. C'est ça. Peut-être perfection, parce que là olongoli, voilà. Changer, c'est ça. Ce n'est pas JB Mpiana qui a créé que la patience et la longueur du temps. Tokuta adage wana, cela veut dire peut-être bango balingi basala makambo selon sentiment na bango, mais bango te bakolo orchestre quand même. Ozomona, tokodépendre na patron orchestre. Ye nde moto ayebi idéologie, ye nde moto aosalaka bino bovivre. Soki aza kofreiner, azoyeba ke tooke malembe, cela veut dire il veut que eloko wana, travail wana, ezala travail moko bien perfectionné mpe to présente. Omoni eloko esali lelo JB Mpiana différent na bato mosusu oyo badaya kowelela welela banzembo na bango, ezoleka inaperçu. Le preuve ane, soki JB lelo azobeta baconcert ba 100 $, 200 $, est ce que azosala wana banzembo ya balle de match? Eza banzembo na kala. Cela veut dire banzembo wana, lokola azwelaka yango mpe ton esalama d'une manière, eleka na ezala mpena na baqualité moko mpena ya bien, nde esali lelo baœuvre wana. Soki abengi bato, bazosepelaka na biloko yango. Mike, faut tolobaka bien. Omoni baartiste mingi baosala banzembo na bango rapidement. Omoni esali une année kaka, na mosusu une année kutu c'est trop, bamois, nzembo esili goût. Nde misiki toboya biloko. Faut kolobelaka mpe baartiste lelo bazoya lelo, bakobebisa musique à la longue. Abimisi nzembo, après 2 mois nzembo esili goût, pas seulement succès mais goût. Mais JB azoya, aoyemba kaka omba, azoyemba kaka sans te toucher, mais les gens bazo baotya maboko, baopepa ye mo alobi. Omoni baœuvre, papa, il y aura un temps succès esilaka, succès peno ya succès wana oyepela esilaka, ekotikala nyonso na œuvre. Très bien. C'est ça. Floris Sadiko, selon yo, vrai vrai ya Wenge BCBG aujourd'hui, nde tolobaka na domaine nyonso tout, na makambo tout, le premier azalaka, le prix azalaka, le deuxième ou la deuxième ou encore le dernier azalaka. Aujourd'hui, actuellement, selon Floris Sadiko, nani azo chapeauter, nani aza le premier? Parce que à la une aussi, ça compte, hein? Nani aza premier la musique congolaise? Le premier? Oui. La musique congolaise? Oui, pour le moment. Bon, musique mpe bacritère ezali, hein. Le premier na succès, na chant, na azoyemba koleka baninga ou comment, je ne sais pas. Moto azo remplir ba critères nyonso to. Moto azo remplir ba critères nyonso. Na minute oyo. Oui. Bon, pour moi, selon évaluation. Zala franc. Zala oui, franc, oui. Je vais être franc. Très bien. Pour moi, na moment oyo, oyo tovandi na yo awa. Pour moi, ça n'engage que moi. Nazo betelo maboko d'ailleurs naza prêt. Ça n'engage que moi. Oui. C'est Innoss'B. Nabeteli maboko selon Sadiko Flori, c'est Innoss'B. C'est-à-dire ye moto azo remplir ba critères wana. Aujourd'hui Innoss'B aleki Ferre Gola na Olobi azo remplir ba critères. Aleki Ferre Gola na ko chapeauter, voilà, na numéro 1, c'est ça, non? Na moment oyo tovandi awa. Ferre aza na nsima. Non, Ferre ana album ne tantôt. Aza na nsima Innoss'B. Par rapport ya ndenge nyonso aza na nini, si le marché ezo Innoss'B abimisa album te, ezaka ba single. Single wana kasi ezokanga mboka. C'est ça, aza liboso, Innoss'B aza liboso ya Ferre Gola. Vous confirmez? Vous moi, confirmez? Moi, je le confirme ça pour le moment. Très bien. Vous reconfirmez encore que Innoss'B aza numéro 1 à Fally Ipupa? Ça n'engage que moi. C'est moi qui a fait l'évaluation. J'ai trouvé que c'est ça. Très bien. Et puis que contre expertise pezala to sala ngo. Alors, est-ce que ozo confirmer les choses que Innoss'B aza numéro 1 à Koffi Olomide? Non, actuellement non. Au moins il faut, non, il faut, non, Mike, omemanga na eloko wana te, excusez ngai. Komemanga bongo te. Je même na bimaka osala grand succès, akangi mboka. Mais toyaki kocomparer na Papa Oyemba te. Eh? Tocomparer na Papa Oyemba te. Mais là, ce moment wana JB nde moto achapotaki. Donc naloba no pour le moment. Ce n'est pas que aleki bavieux wana nyonso. Toujours pour le moment. Non. Mais pour le moment, moto rempli ba critères. Nde otuni nga Innoss. Pour le moment. Sozo confirmer que azo rempli ba critères, c'est-à-dire l'équipe pour le moment, l'équipe pour le moment, pour le moment. Bon, on peut dire ça. Mnoko komi kilo pona ni. On peut dire ça. Po omoni koleka na sens oyo olobela lingala azalaka différent mwa mokie na français. Ozomona koleka oyo olobi na lingala, so tobi tosala définition nango ya lokola ke aleki na makambo nyonso te. Po bavieux basalaka déjà, ye atalaka bango mpe na TV, mais moto azomeka kobouger, azoremplir ya mwa nini na ta na ye oyo eza Innoss, mais ce n'est pas synonyme ke aleki bavieux wana oyo basalaka. Très bien. Donc Innoss'B aujourd'hui aleki na baœuvre te, aujourd'hui nde tozoba à la une. Voilà, à la une. Bacritère wana et aleki JB Mpiana à la une, voilà. Merci Flory. Alors to clôturer na question oyo quand même, bato so na tuni yo te, parce que na yambi oyo eza wana yambi o président nani, Roger? Roger ML Mulenda. Roger apesi mbote. L'aide de Salvatore Asinet. Papa na Marusia. Oh, Marusia mwana na ye. Bébé na biso. Ah, topesi bango mbote. Donc voilà. Alors so na tuni yo te, en tout cas bato bakoattaquer nga makasi. Aujourd'hui bozwi matanga, pour ne pas dire que Koffi Olomide azwi matanga. Qu'est-ce qui s'est fait que aujourd'hui absence ya JB Mpiana na Montfleury, JB Mpiana et Koffi Olomide habitent na quartier moko, dans un même quartier? JB na ngambo, Koffi Olomide na se. Bien que tokoloba JB afandaka wana te, mais ndako na ye eza wana, aza voisin ya Koffi Olomide. Qu'est-ce qui a fait que tomona absence ya JB Mpiana jusqu'à présent, bouche bée, il ne parlait pas, il poste pas? Eloko nini ezoleka entre temps na makambo oyo? Parce que olobelanga ke non, ezaka obligé te que JB a présenté ba condoléances na ye. Non, c'est une obligation. Na sens nini nabi eza obligation? Parce que maman akufi aza mama ya Koffi Olomide te kaka, mais aza mama ya ba JB Mpiana. Souvenons-nous na ba histoire na belle époque, comment est-ce que mama oyo bayi komenacer mama na makambo oyo elekaki entre clan Wenge et Koffi Olomide. Toyebi yango. Eloko nini ezobatama na nsima wana oyo tozomona JB Mpiana te? Bon, merci Mike pour la question. Je peux répondre comme ça que déjà, Papa Chéri dit souvent qu'on ne fait pas la fête lorsque ça bouge chez les voisins. Basalaka, basepelaka te ntango eza kozika epa moninga. Wana déjà, lokola aloba slogan, eza déjà état d'esprit na ye. Très bien. Akoki kosepela. Na liwa ya mama te. Tobotama biso nyonso na bamama. Nayebi ke papa chéri là où il est, aza na regret wana. Mais n'attendons pas tosala yango, tozela forcément ke bamona mpena ke oui, alobaki yango ke mes condoléances, to alobi likambo, tozela yango na TV. Non, wana mpena nga namona yango ezali l'hypocrisie. Hypocrisie comment? Tozela yango te, tozela yango te. Ah, tozela yango te. Oui, tozela yango te. Pourquoi? Parce que JB peut faire ça, nasala yango na huis clos, elobami mpe te. Koprésenter lelo matanga ekoma na huis clos, parce que moi, j'étais à Montfleury, je me posais beaucoup de questions tout autour, n'est-ce pas, ya ba artistes et musiciens. Est-ce que awa banani baye, banani baye te? Bayebisi biso jusqu'à présent JB azoloba eloko moko te. Mais comment est-ce que ozoloba awa ke non, JB akosala yango à huis clos? Bon, nga nabi te kosala yango à huis clos, nabi peut-être akoki kosala yango mpe en huis clos. Je ne peux pas forcer. Pourquoi ne pas aussi ya kobeta to na Montfleury? Bon, en tout cas, là, ça n'engage que papa chéri. Ye moko ayebi relation bazalaki na wana, ndeko wana. Bazali na relation ya bien? Eh? Zala franc. Non, bazali na relation ya bien te, selon nga. Selon, zala clair. Selon nga. Vrai vrai. Selon yo, nayebi ke bazali na relation. Bazali na relation ya bien te? Nayebi bazali na relation ya bien te. Bazalaka na relation mpe nayebisi yo ke nakoyebi so Mike, le vieux en question, ozolo akufeli maman. Non, totanga eloko na eloko na nkombo na yango. Président quartier latin. Kofi Olomide, monsieur Kofi. Voilà. Pas voilà. Olobi. Vous avez du mal à prononcer le nom de Kofi Olomide? Kofi, Kofi. Très bien, merci. Ok, bazala na JB, petit na ye mpe JB respecté Kofi beaucoup. Wana moto aboya yango te. Ah oui, là, mais soki mpe tolobi tolanda bien, Kofi provoqué JB beaucoup, wana mpena oboya te. Kofi, c'est un provocateur. Kofi, c'est un rancunier. Kofi aza na barelation bien na baninga te. Quand Papa Wemba était mort, Kofi Olomide te ayaka. Tout le monde absence ya Kofi, oui. Ayaka te. Baraison ezalaki. Eza na bato mosusu bakufi so na bosani awa. Baraison ezalaki. Kofi azalaki te, mais totena Kofi rigueur te, totena Kofi rigueur te. Alors soki baninga na ye, condoléance eleka kutu plus fort, Kofi asala nzembo ya kolela ya Papa Wemba. Est ce que natuni yo? Asala hommage ya Soki lelo moto ozotanga kombo. Du moins, on est d'accord avec toi. Non, écoute, ngai namona yango te. Ah d'accord. Ngai namona yango te. Ozomona, namona King Kester akufi, namoni Wemba asali nzembo, ti lelo nazala wana na phone nanga, mais nayebi yango te. Yo oyebi nzembo yango? So oza nango, tindelanga yango, nayoka yango ndenge ayembaka. Alors donc ndenge naloba boye, Matanga ya Papa matanga wana nyonso wana nyonso aya te. Obi lelo so toyebi Kofi, c'est grâce à Papa Wemba. Cela veut dire Kofi, même kutu azalaki so na mboka nini, soki wapi, même azalaki na lola, ifa kita wana ya na matanga Papa Wemba, il fallait ya. Qu'est-ce qui avait empêché? Azalaki absent, azalaki na Pourquoi? Qu'est-ce qui avait empêché? Est-ce qu'en Europe, il avait manqué le moyen de quitter pour venir kobati na famille ya Wemba? Azanga bamoyen wana. Alors soki eza ka na ye, omoni eloko ezosala biso mabe. Mike, oza grand chroniqueur ya mboka oyo, na souhaita toujours ke tosala na émission lelo, nakuta ye nango magete eza mokie. Mais je vais te dire ceci: bino bachroniqueur, bomekaka koredressaka mpe baartiste wana, mpo bakomi kodomine na bino, or ke bino nani bosalaka mpo bango bayebana. Okomona moto aya na rancune na tous les musiciens, mais soki même likambo ya kopesa conseil, bopesa etoli te. Mais ntango azwi baproblème, bokomi soki okondane bato baye vers ye te. Mais ye soki alingi atake baninga, botikeli ye espace atake baninga, asala baninga comme il veut. Mais soki azwi problème, baya compatir. Pourquoi il n'était pas venu na deuil ya Papa Wemba? Alors moi, je ne forcerai jamais na ndenge na nga ke papa chéri aya kaka to aya te. On peut dire. Soki aye, ok. Soki pa ye te, ok. On peut dire aujourd'hui que absence pe ya JB Mpiana, c'est une raison? Bon, je ne peux pas, bon, nakoloba bango raison te, mais ngai nayebi déjà avant likambo ekoleli ndeko, bakopera te, bakopera te. Ye mpe ye moto akufeli mare, aluka JB na bitumba ebele. Yo oyebi, oza chroniqueur, ozwaka banini, aluka JB na bitumba ebele. Mais JB tout, nakoyebi so eloko moko, toza na principe moko boye: soki moto bato ya maison mare balobi, nakoya kolobela bapropos ya bc, nakoya kozongisela bango ata mwa réponse na respect nyonso, mpo papa chéri na Werrason baza mpe baami. Mais na makambo etali musique, nakoya korépondre. Mais so etali orchestre, oloba wana, biso korépondre orchestre wana te. Soki eza na orchestre tokalikilaka te, ezali Quartier Latin. Nazoloba yango clairement. Nakosala polémique te, oui, tocalcula yango te. Oh, JB, nani, Mosaka, Roger Ngandu, ceci, cela, makambo ndenge Non, apprendre biso awa. Nakoyebisa yo wana d'ailleurs, oui, esalama, asalama le mosusu. Mosaka azwi kanda na ye, amoni baofinga président na ye, epesi ye méchant na biso na méchant na, mais le mosusu papa chéri asepeli nango te, mais méchant aya moko ekotaka, mais papa chéri asepelaka te. Obi mokolo moko be na meka koloba, nasala émission moko boye quelque part, nalobi kaka kombo, bayebisi nga: "Pourquoi kobeta même kombo tokipa kuna te? Wana eza génération na biso te, biso eza Wenge na makambo mosusu kuna, tokipa te." Donc tocalcula ye te, tocalcula ye te, mais ye abundisaka toujours papa chéri. Donc JB acalculaka ye te. JB acalculaka ye te. Même ye moko mpesa avanda, ayebaka JB, personne na baartiste na mboka oyo na meka mpe boye bazongiselanga oyo akipaka te, c'est JB. Akipaki te, abundisi JB na bafaçon tout. Bon, sikoyo JB aboyi na yeke vanda bo, même kobwakele bajeto, aboyi na yeke vanda. Sikoyo ozwi problème soki JB aye bien, soki pa ye te. Parce que ezokamwisa biso bolingo oyo JB Mpiana aza na ye Koffi Olomide, tomona yango na banzembo. Na bolingo wana mtabebisa yango. Nazoya. Kaka vie. Kaka vie, voilà. Nazoya na bolingo mpena. JB asala nzembo, alobaki no babotanga ata pembeni ya Montfleury, ya epai ya mama Alia. Donc voilà, esala biso bien, hein? Mais ce ozoka degré libanga, ozoka degré libanga, eza degré moko ya reconnaissance okotya motu na pouvoir na ye. Azelanga kutu jeep, je crois. Nakosi, apesi pouvoir na ye. Apesaka jeep, non? Nayebi te, en tout cas nayebi te wana. Non, ozomona, donc papa chéri abwaki ye bongo mpo vie na ye, même na nzembo moko boye ayemba kala boye ya la vie ke nani, JB eleki ya papa, JB eleki ya Koffi Olomide. Ça veut dire azo respecte oyo yaya, mais yo vie olingi korespecte te. Papa chéri amoni ke vaut mieux zala kula. Quel est ton problème? Je te Alors bavrai vrai, bon, soki lelo JB aya, aya te, tozela kaka. Soki aye te, ye mo ayebi. Soki aye, donc ça ne posera pas problème. Alors bino bavrai vrai ya BCBG, bozoloba nini? Bobeta tour na matanga lelo? Biso bavrai vrai. Tobeta tour alors. Non, na nde na tante, totala ta soki, mais na nde mpena na tante nga sikoyo etant que vrai vrai, donc nazwi lokwa fardeau bavrai vrai nyonso mpo nga na représente. Ezala clair, bokende nde te, loba nde tokende nde te, olobaki toza na tante. Ndeti nga na okende te. Okende te. Okende te. Donc bavrai vrai bokende te. Bavrai vrai tout te. Ngai daya na binga na okende te, mpo nakoyeba mpe ke nga vrai vrai oyo nabike na okende te, mais vrai vrai moko basali nini, akei na ye, mais nga na okende te. Bapapa yango sikoyo na ngai na profita l'occasion nde caméra ezotala nga boye, nayebisa bapeuple nyonso monde ke nazwi fardeau ya bavrai vrai. Nasengi bacondoléance na nga na famille ya Quartier Latin, ya mama Kufi, vraiment bacondoléance. Etant que bavrai vrai, nasengi bacondoléance. Nayebi te, eza au-dessus ya bacondoléance. Donc condoléance déjà ezolakisa ozocompatir déjà na mawa, parce que nous, chez nous, on ne fait pas la fête lorsque chaboule c'est le voisin. Lokola brûle pas voisin, voisin, bacondoléance na yo, mpo toyebi lobi mpe ekozwaka biso, mais tozobeta maboko te, mais tolingi nde baamitié ya hypocrisie te. Voilà. Oza mabe, obeboma moninga, oboma moninga, oboma moninga, ntango ozwi mabe nde baya. Non, wana te. Ah, système alia face kanga face. Lia face, c'est trop dit ke moto wana alingaka biso te, afrappaka biso, alukaka kaka aluka problème na biso. Bazwi matanga, tosenge bacondoléance, mais neti biso boye, neti nga boye, toya na biso te. Très bien. Merci, c'est par ici que nous sommes arrivés à la fin. Merci na passage na yo. Nalingai nazwa impression quand même ya makambo. Po mosusu bakanisaka yo ke non, JB Koffi Olomide babongisa, po bato mosusu bayebaka te. Oconfirme biso ake et babongisa na bango te, relation eza bien te, donc les torchons brûlent encore. Et bon, toyebi le moment portant. Alors ça peut bien neti na bino bobopesa mpe ye ndeko toli ke lelo ozwi likambo, ça veut dire ke likambo ezwaka motu nyonso. JB ayembaki yango wana: "Nasekaka mpasi ya moto te, ngai JB." Ozomona, mpo nayebi mpasi na liwa ezali nzela ya moto nyonso. Yango wana état d'esprit na ye. Donc JB déjà alobango: "Mpo nayebi mpasi na liwa eza nzela ya moto nyonso. Bopanzangaka sango nabeli liboma, bolingi vie na ngai ebeba, nana kosunga bana na ngai." Moto azomilela mpo na vie na ye. Donc ça veut dire aza na JB mpe naza rancunier te. Mike, oyebi yango, so toza na leader oyo aza rancunier te na RDC, c'est papa chéri. Ah bon, ba problème ya bango na Werrason, totika na biso. Te, non. Attention, Werrason na JB Mpiana baza na baconcurrence mo loyale. Papa ekota ye makambo mosusu babongisa déjà. Te eh, oui. Eh, toyebi Ba, ke eh, c'est ça. Eh, tika ebosani histoire ya Wera na JB. Eh, wana eza mambo ya miziki te, eza mambo te tobombana, tokoma bafamille, okota na bakuzu, olinga osala moninga wana mabe na bakuzu, okota ntina famille ya moninga. Obi papa chéri, nalanda mokolo moko boye na mission ya Nana Boduga, alobi na Boduga boye, alobi bato nyonso bafinga nga tofinga na olimbisa na ngao, mais so osali nga likambo moko yango onuire même na vie na nga. En tout cas wana pena nalimbisi na ngai yo, mais nango leo na fourchette ya mosika. Est-ce que vous reprochez aussi na leader à Quartier Latin asala de façon à ce qu'à nuire vie ya JB Mpiana? Ah bien sûr, hein. Make toloba yango te, mais bien sûr la mosusu yo oza chroniqueur mieux placé ya koyeba. Bien sûr, wana alobi yango par force, bien sûr. Ah bon? Oui, alalaka pena, alamukaka, alota ndoto wana ya osalaka papa chéri eloko. C'est que na maloba oyo olobi, JB akoki à jamais À jamais, c'est trop dit. Pardonner. À jamais, c'est trop dit. Oui. Monoko ya papa chéri eza epa na ye moko, le leader. Mais eza analyse. Voilà, c'est-à-dire que Nde olobi ke JB aleka na télévision, alobi ke no soki moto alinga nuire vie privée na ye. Vie privée na ye. E wana. Wana pena. Azala bienvenu te, donc olimbisa te. Akolimbisa, mais mosika. Mosika. Distance. Ok. Voilà, donc ye moko papa chéri moto akoyeba soki nakosouhaiter nakokende to te. Mais biso soki tolobi boye, soki akokende, pas de problème, soki mpe akokende te, pas de problème, eza kaka na égalité. Ok. Très bien, merci Flory. Mot de la fin na yo, mot de la fin, en même temps ba remerciement et puis numéro ya contact, hein. Ouais, mot de la fin. Après déjà omi vice président, nayebi ke Vraiment, mot de la fin na ngai. Paquet batie paquet to ndenge? Non, paquet te, biso oza bafan, biso nde torepousse nini, ozomona tosala baorganisation. Roger azolia si bongo tokolia te. Nani? Roger. So azolia. Te. Omoni, so ozolinga mutu na bulu na ya kolia, olia te. Ah, okay. Mais so olingi kaka mutu nano nde okoki kolia, nde okoki. Biso sikoyo toa ba vrai vrai, donc ba vacciné, ADN pena BCBG, on n'a pas besoin eloko tosongolo, biso toa biso artiste. Donc mot de la fin na ngai, nasengi yo non, merci Mike Lokamba, nalukako mabe. Ah oui, je suis là. Bakozinga kaka briske, nakoya lisusu, tovanda no mpena nteke. Donc merci beaucoup na yo, merci beaucoup na ndeko na ngai Jogo aza na caméra. Peggy Bokele. Peggy Bokele wana mpena motu na ngai mpena ya Palestine. Merci donc, napesi merci na ngai na le président Cyprome Roger ML, l'aide de Salvatore Asinets, papa na Marosia, le président suprême, place azali président, napesi yo babonjour na yo. Nabosani te ya Roger le combattant, Arnaud Zola, nake kuna namoni Bazita Ndala la Salvatorienne, namoni Bakaiser, namoni Basalumu, namoni ba Jojo Motomungu, namoni baza ebele, donc baza ebele, so na bandi kotanga na kobosana bamisusu. Vraiment nous sommes nombreux, tofongoli lisusu awa na Yolo awa, torecrute lisusu ba or eza na bato mosusu balingaka JB, mais baomona place baokutana te, toyebi place tookutana te, nde tomoni yo boye esali kutu bien mpo tosanga na bi. Donc recrutement, donc mikolo toya na recrutement, totambola mpena, tokokota bacommune, bato ya BCBG, yaka yaka boya, tokangana mpena po toza ebele, l'orchestre le plus Bokabola bilenge, papa chéri. Voilà, tokabola bilenge. Très bien, merci à toi, mon boss Eric Mandala qui nous suit depuis Kinshasa. Donc merci pour tout et je dis merci encore une fois de l'autre côté, hein, Djobour Kaskasereka Poison, et sans oublier Kaya Kaya Musha na kati ya Cape Town, tozonga na aussi ça va remerciement. Et sans oublier, mesdames et messieurs, je devais devoir dire un grand merci à celui qu'on appelle Boston Giama, bato baza ebele, Boston Giama. Et biso tobwaka bato ya papier te, tobwaka bavrai vrai na biso eza na kati ya mitu. Voilà, il faut tobwaka bango, tobosana te po tozwa mpe problème te. Boston Giama, moto moko bien ya Boston Giama, extrêmement bon. Et pourquoi pas de penser na Papi Boza Monzali. Big up à toi ya Gauthier Mascotte na kati ya Londres, napesi bambote. Et nous allons repartir maintenant en France pour dire un grand merci à Jojo Ngonda, la taille avantageuse. À Kinshasa, l'unique, le seul code qui nous reste. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque. Lokamba. Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.